Laurent yo oya na stade de martyr mpo oyebi ke mobali na yo awuta Lubumbashi aye mpo bakutana bokutana na stade de martyr bopesana ba programme bokende ko bozwa flat na bon marché ale olobi ke o te ngai nde motu nasala stade de martyr wana bato baya. Nakolinga jamais oya koloba makambo ya stade de martyr pendant ke biso bato toteka biye na Kin. Yo pendant ke ngai naza kotambola Kinshasa tous les 24 communes, yo ozalaka wapi? Soki lelo mwana bato wana mutakala na ye musicien wana mutakala esambwa sambwa, yo moto opublia ye, yo moto opublia ye, soki azali toyebi yango te. Bokoki kovanda ye na mbeto, otali mpena olobi ah mais oyo nini yango chéri, okamata na bazuwa wana opublia mwana bato osambwisa ye mutakala. Lelo bakomi kofingafinga musicien oyo tokozonga na ye nzela moko na baluba. Eh, ndeko na nga Mashamenu, yo moto opublia ye. Lo Until you cry. Bana Kini, bana Kinshasa, hein, bana Poto, bana mokili mobimba. Eza ngai wa bino le beau de la presse, yeyo en chair annonce. Qui vous a dit que nakimi TV? Nakokima TV te puisque TV ngai na to signa contrat na TV ti nakodaye. Je vais mourir toujours chroniqueur, communicateur ngai oyo. Moto abanda idéologie, hein? Nazali et puis nakozalaka toujours, bomonaka ngai pe mwa kala, on dirait. Bomonaka ngai mwa kala vu que nazalaki na matanga, nakufelaki grande sœur propre, l'aîné de la famille na biso, akufaki, il fallaki nasisa na makambo ya matanga mpo naya, naya kopesa bino bilengi ya télévision. Ngai oyo mokolo idéologie na ye, mama na ngai ye TV ekomi elengi, naza na ba dossier ebele vu que nazalaki na matanga, nako répondre moko na moko, boko échapper eloko te mpo bokosi kosi trop na TV pendant que ngai nazalaki na moment ya matanga. Bandeko na ngai ba Gaulois et ba Gauloises, boyeba ke Ferre Gola aza na studio aza ko préparer album ya monene oyo tobengi na kombo ya Code 16 ebebe ebonga. Hein? Mais boyeba ke le 12 Ferre Gola akoyemba lipanda di. Hein? Concert lipanda na Belgique, ke ba Belge mutu a colonisa biso. So Ferre Gola akoyemba devant mindele ya Belgique. Mama na ngai nakufi bandeko. Nazala ata na kindoki ya première degré nakende na concert wana na kombo po eh, po bilengi ya Ferre Gola pardon. Bandeko na ngai boyeba ke nakufelaki grande sœur, namonanaki te, falaki nasisa makambo ya matanga comme ça naya ngai oyo mokolo likambo na ye sikoyo awa sikoyo moto akosa aza lisusu te o ngai moko na miyeli bino moko nako répondre moko na moko po TV eza radio te. Mais Laurent yo oza lukute eh, Laurent. Laurent olobi kosala ça des martyrs. Na voix nini na popularité nini nayebi yo. Laurent Tendance. Oza âge moko na mère Malou, mère Malou que son âme repose en paix. Boza série moko na bozi boziana. Otikala kozala ni communicateur ya Ferre, otikala kozala ni porte-parole ya Ferre, ni attaché de presse ya Ferre. Yo oza mungando ya mungando mama mukolo ba mama ya kala. Mungando. Yo ozalaki koya wana kaka po olinga ba mibali na yo bapesa mbongo. Laurent toyebi ba dossier na yo. Oyebi ke yo publie musicien moko ya mboko oyo mutakala. Yo. Yo moto publie mpo na zuwa na yo. Soki lelo mwana bato wana mutakala na ye musicien wana mutakala esambwa sambwa, yo moto publie ye. Yo moto publie ye. Soki azali toyebi yango te. Bokoki kovanda ye na mbeto, otali pena olobi ah mais oyo nini yango chéri. Okamata na bazuwa wana opublie mwana bato osambwisa ye mutakala. Lelo bakomi kofinga finga musicien oyo tokozonga na nzela moko na baluba. Eh, ndeko na nga Mashamenu, yo moto publie ye. Laurent, yo osala ça des martyrs avec quelle voix, avec quelle autorité, avec quelle popularité po biso bato tosala ça des martyrs toza encore vivant. Nakolinga jamais oya koloba makambo ya ça des martyrs pendant que biso bato toteka biye na Kin. Yo, pendant que ngai naza kotambola Kinshasa tous les 24 communes, yo ozalaka wapi? Laurent yo oya na stade de martyr mpo oyebi ke mobali na yo awuta Lubumbashi aye mpo bakutana bokutana na stade de martyr, bopesana ba programme bokende ko bozwa flat na bon marché. Ale olobi ke o te ngai nde mutu nasala stade de martyr wana bato baya. Laurent, epai na bino kuna na Lemba église okotaka osokotisi combien de bandimi? Live na yo moko osalaka na TikTok osobeta ata 1000 personnes. Bon, Laurent, yo moto osala stade de martyr, olongwe pembeni ya Ferre, tobengana yo mpo na kimungando na yo. Okenda na bagolo boni, totikala boni. Mpo fo toyeba. Onga moto nasala mpo bato baya. Bon, okenda. Okenda na combien de personnes? Okenda na mutu te. Et puis oloba oyebi ke olobaki yo libala na ngai ekufi yo obala yo. Mpo na yo libala eza yaka tovanda, libala efo papier. Ndenge nga mona asalaki ye, fo mpena bosinye mpena ke nabali naza engage boye boye. Yaka tovanda nde libala. Obenga ngo ke ngai na perdre mobali na ngai mpo na makambo ya musique. Buzoba na yo moko. Puisque yo moko oyebi ndenge nini otrompaka bato ozwaka sika. Yo oya wapi? Oyebisa nga nini? Oyebisa nga nini? O yo moto oyebi kote oyo, yo moto oyebi mouvement oyo bien, soki omoni bato ya mbongo fo otindelaka bango kote oyo mpo tosala deal. Deal ngai na oyo tosala nini? Ngai nateka yo? Yo oya mpo ngai nateka yo ti. Hein Laurent, oyanga mpo nateka yo. Oyebi yango te. Oyebi te ke yo oya mpo ngai nateka yo. Yo ozala kobetisa nga tour pamba pamba mpo nalingisa yo jo moko boye awuta awuta Lubumbashi, awuta Kolwezi. Laurent, olobi ke yo moto osala stade de martyr bato batonda plein. Laurent, biso totambola ba pampex na mboka oyo mpo na artiste Ferre Gola. Ferre Gola likambo na ye eza na ba Gaulois na ye. Eza yo te. Eza yo te. Omoni kozanga mosala nde esali yo. Yango nayebisaka bana Kinshasa, ntango oza na Kinshasa awa awa, eh, yekola koteka ndembi, yekola koteka ata matungulu na coin. Po ntango okozala na poto, baninga bango wana nene ye wana ozosala kindumba propre. Nene ya na Dubai azotombola boye bakola, boya eza solde, ya mosala. Yo mpe sala yango. Sala ata commerce moko tomona business wana emati. Ke oyo na lukuta pendant que ngai naza wana nyongo mpo na stade de martyr totambola Kinshasa mobimba totondisa bato bagola ba ba témoin. Oyo ko profiter na faiblesse mpo nazalaki na matanga oyo kokosa bato na TV. Yo yo bayebi yo na Kini awa. Bayebi yo na Kini. Laurent omoni perte ya vitesse eh? Virginie azo fiakolaka fiakolaka otongo midi pokwa puisque oza na émission de référence te. To lukuta ya ya kala age moko na ba mère Malou ozo ko diembelaka diembelaka ba musiciens hein? Tala bato misusu ba Laurent. Ozoluka place biloko mosusu evandi mpo na bimiselo yango puisque ntina ndenge bino tu boyaka wana ngai namona bino bino tu ndenge boyaka yaka wana ngai namona bino yo na Charlie Prince bowelela makambo na bino ya bazuwa na bino susi na yo eza ke Charlie Prince amema yo na ndako na ye Charlie Prince aboya mpo Charlie Prince azala kobima na mama moko ya mokolo aza kosala na Onatra yo kaza neti ngai nayebi yango te rankine ya yo na Charlie Prince bowelela kibombana na bino eza en dehors ya artiste yo ozalaki mongando ya mongando matanga ese esili nayela bino moko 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 sa mosala na poto o te ngai nazali natondisa stade de martyr depuis yo olongwa pene ya fere depuis olongwa tobengana yo okenda na bagolois boni okenda na bagolois boni totikala boni walibome yango eza nini depression mobali mosusu ozwi sika boyi yo yango nde oyi koleka na te boloba bongo na batata oyo mikolo mikolo bazangi bamisala na poto baza ba age moko na baevoloko bovandi pena na 12 heures bato bakei misala na poto me bino 12 heures bovandi mpo na kokritike feri oyo héritier watanabe aza na technique de chant koleka feri bwa bandoki eh? Quelle comparaison ti bocompare mpena ke non petit fale aleki evoloko na koyemba bwa bandoki to nini Ferre Gola aza master class okompare na mutu te puisque technique oyo héritier ayembaka wana eh, moto alakisa ye ntango héritier avanda epa Ferre c'est Ferre kozanga misala na poto bapesa 20 euro baninga bakei misala ba 12 heures yo 12 heures osala émission ba sans papier moko boye mpo tondimaka eno boza na bapapier bamisa babeta baconcert na poto ifo tomonaka bino mpe ndenge tomonaka bamige nyama bakendaka babelgique bakendaka partout basalaka bainterview na mosusu oyo azo koloba biloko ya matoi mandefu esi ekomi pembe ata atye yombo me elongo ezolakisa kaka ke oza mokolo oza nanu mokolo ya cheri gola ozangi mosala na poto sans papier famille etindaki yo na poto mpo olobama biloko oyo na tv soki jean paul kusukusu soki jean paul yoka bakombo na bango batata moko boya mikolo bazosala baanalyse ya bakale dievu bandake toza na baserie moko ya bafere toza baserie ya kilelo android bwa bandoki eh? héritier aleka mpena fere na koyemba eh boni kocompare ligue des champions na linafoot tala kindoki bozo compare lokola équipe ya barcelone ou bien real de madrid Na équipe moko bo babengi Chinkunku bien Sanga Balende ou bien Bazano ou bien Manyema Union. Tala ke comparaison bino bomemi. Bandoki moko boye batata mikolo bozangi misala na poto. Yango bana kini Bogard de la presse nazobelela mbela yekola ata kosimba ata pine zala ata kwado na kini mpo ntango okozala na poto ozala na difficulté te ya koluka lar eloko esali bango wana eza kifenaisme eza kifeneya moko bosadiki bafeneya batata mikolo namona te bilo mosusu mpo oleka na tv benga mpe belle famille neti babiso bo tozobanga ba belle famille ya mwasi na ngai mama Diane Vumbi Kinkela mama na Charlotte na Herveline eh, molongani ya bato ya Bogard de la presse zombi de Kibambi wizidi ngai oyo hein, l'homme qui passe au dernier rang mobali atelemi mpena boye batata mikolo bazopakola bayombo na mandefu ya pembe me elongi ezolakisa ke baza bamikolo ya fere olie bokee misala bino bovandi ba 12 heures bato bakei misala bokritike fere oyo héritier héritier akoyemba mpena nzembo yo fere eye eye eya eya butu na moi mpo na nkombo na yo kelvis héritier akoyemba yango technique de voix nini bino bozolinga bosala technique de voix nini oyo bino bolingi bosala fere na héritier mpenza héritier na nzembo nini technique de voix fabrigas abeta beta ye bikoko epa awera kuna na tiaka bina 90 minutes ta molingo na ngai oh nini oyo fabrigas abeta beta ye bikoko technique de voix yango wana ti technique de voix yango wana fabrigas abeta nano héritier bigogo ya bigogo ya bigogo héritier technique de voix na nzembo nini mama kitoko ya boye nde bazwi wapi nde technique de voix bwa bandoki eh? eh. mama na ngai nakufi eh. héritier aleka faire na technique de voix bapesi bino combien mpo na ndimi te ke héritier apesi bino ata 100 dollar mpo ye moko héritier akopesa 100 dollar mpo atikala na combien bapesi bino ba folar ba 15 euro 15 euro mpo boloba babiloko wana puiske héritier aza na mbongo te ata 1000 dollar opea bino te nayebi ndeko na ngai ndenge afonctionnaka amakila na ngai tata mokolo moko boye de papa moko boye depuis bakenda poto facebook na bango batiaka bafleur batiaka kaka babiloko baliaka me bafoto babilongi na bango batiaka te mpo bakoli deja bazobanga bayebi ke famille etinda biso mpo tosunga libota na kini me biso tokomi na batv babangaka kotya bafoto na bango ta batata mikolo oyo héritier héritier akoyema na vibration nanu vibration bampema oyo ya fere alongwa héritier akoyeba na baloteli ah yango émission yango mpo boyebi lingala nde bosali yango bosala yango ata na français bosala yango ata na français bandoki yo oleki kofi olomide andima fere papa wemba de son vivant andima fere suzi kaseya le maestro andimi fere mais yo moto otoboli matoi biloko kutu ya matoi otie na matoi ezomonana te mpo na mandefu ya pembe zipi zipi ntina nango ngai kutu namoni biloko ya matoi otyeli te jean paul kilolo soki kusakusa wana ntina nini ya biloko ya matoi puiske mandefu ya pembe otye yombo me ezolakisa kaka ke otye ngai yombo ta bandoki oyo nasi na ye matanga esili nakozongela bino moko moko mokontomo télévision en fonction et fonctionne toujours matanga ese vide nakolokota bino awa moto akoleka te moto akoleka te bana kini boyeba ke nazali si nazongaki nazalaki kosala matanga na idéologie ya tiji mbanga danger mbanga batia nkoro elembaka te mbanga na mbanga ne tombera jamais le bogard de la poste je vous confirme avec force avec énergie avec puissance hein? eh. nzambe na ngai kata émission bopia nga kanda kata émission di.